Just Congo number one. Number one. Ça va Bien. Ça va, ça Ça va bien, merci. Ngana nazalaka musicien eh nazalaka musicien na orchestre la trinité eya betunyonga eya yenge biboba betulanda kindumba ayaya nketu ketu yakana amama kokuta kotu kokola ngana ngana ezalaka musicien awa fula mpe bato baza te na kwa korepete na ngawe kwa miziki ezalaka kobina nakobina na kishinois Ismaïs kuleli plastavli plaskot araskini labrakata obangisi ngai ye ozali moto ya kintweni to ozali nani ngai naza espagnol oza espagnol nazali espagnoliste ngai naza espagnoliste po c'est-à-dire c'est-à-dire bato bavandaka na espagne oyebi ke osekisi nge ngai nasali naka passager nasali koleka naka na nzela mais osali nga intéressant na mwani yo ozali intéressant mpo ani nisa koluka commissionner mwani na nga kadi wedi adenge asumbela nga tosolila ata awa mpo ya bato na koto makaleli topusana ata place wana osaka mwana kwana mwana na nga kadi wedi lidedi ya boma adingi asala nga preside adingi asala nga preside alubi na nga papa nadingi nasumbela yo pastel pastel te babengaka yango palisele kasi pastel yango wana okanisa oke kosomba moto ya bato na famille ya bato ezali bongo te adingaki asumbela nga pastel yango wana alubi na nga papa luka commission luka commission oyo basalaka commissionnel wana luka bango okamati isika nga nabimisi mbongo papa ne t'a fait pas quand je parle avec toi moi je te connais tu es tout ne t'a fait pas papa ne t'a fait pas nga naza commissionnaire tozalaka bacommissionnaire na bedingwe tosalaka commissionnaire tokabwana na edingwe mpo abandaki kokangaka biso bambongo yango tokabwana oyo ya katiele ya katiele tosala bakombo ngai papa antoine naza commissionnaire mpe naza na lupango moko merci dans ce cas wana nkani sepidi soko moye izali tukandi nga na munango nabianki mwana soko nabianki mwana mpwana bato ya diasi congo tv oza kumwana bato ya diasi congo tv pi fo atumwanana na bango nini diasi congo tv diasi congo tv oyo nayokaka diasi congo tv diasi kasi ezali biso yango nayokaka bana baza koyemba diasa kotel kwe yango te yango yango wana diasi congo tv diasi congo tv kasi tokei nakende kolakisa yo lupango omona lupango soko kaka lokolo lobi bato ya diasi congo tv dias congo tv yango wana dias congo tv ezali kuna baprofesseur kitaka na banzoto ya bato wana ezali télévision dias congo yo lokulu ozali tv dias congo tv Pona peuple congolais, abonnez-vous massivement. Yes, Congo TV. Yes, Congo TV. Yes, Congo TV. Eza barape. Yo ozalaka dirige. Nga nazalaka dirige parce que chorale sidérance. Oyimba oyimba na nini oyo na. Aïe, aïe, aïe. Mbote mama. Ah, mbote papa. Mama. Eh. Biso tozali bato ya leta. Takulamba fufu mama. Ozalaka combien de personnes awa? Oza yo moko? Nalakanga mo. Problème? Hein? Problème. Biso toza ba agent de l'autre de quartier. Toza koverifier ba parcelle oyo batie ba rideau ya sika. Oh. Exemple yango oyo eza liputa basombeli biso bapapa ya leta wana kolakisa exemplaire ya leta. Bato batie barido ya sika. Eh. Pina kutu baboyi. Leta akoti makambo oyo mingi te mpo na biso. Oza koyoka eza biso moko ndenge toza kosala. Mpo soki akotaki yango nde akokosala ndenge te toza kosalela yango. Na yango ezali boye. Toza na bachef oyo banome sika. Baza kokota na baparcelle mpo na kotala. Soki akoti mama soki olingi bakanga yo te mpo na yebe preuve ezali rido ya sika rouge mpe eza baluki makila ezotangana yo oza kotangisa makila na mbuka. Mama bato agent de l'état baza kokota. Merci. Bakotambola azokota akoverifie na bandako. Yo kutu biloko te yo tala kaka soki otie kaka ma bakangi yo foti na yo tata na yo azali mpo na rido. Bomba secret na bombi yo yo komona nani? Kombo na Olga. Zala wana soki akoti yo tika na yo kaka sala sambla ozoki yo bomba makambo makambo esala nini ebomba yo. Nayoki papa. Boni kosi bazwi yango deja bon ngai naza kuya bazokota oyoki? Ok, c'est bon. Nazoya. Papa. Nyonso eza prêt tala kaka yo moko nde tosololi na peti wana chaque mois oyo kwaka kotya mpe kate kate ata baloko te mpe kwa te diasiko diasiko kongo. Yalingaka bamapango aboyo diasi Kongo TV bango nde bakukamata awa bakutia mosala awa diasi nde bakujiba ndenge nini. Kota tala. Tala kota na couloir oyo kaka nde tosolelaki. Nayoki papa. Tala soki eloko bakangi yo keba mwana po eza esika eza rouge nde ebomi yo nde papa yaka kotoyo yaka kotoyo tala mpe na suka kuna kwatu oyo. Mama mbote. Peti ndenge. Bakudonga na bango, bakukende. Oyo couloir. Koto bako kutia plateau. Ba pigeon. Te batie plateau batie nini oyo nini oyo lezi. Pwana ku pwana scène scène télévision. Ah voilà. Papa to kono to solo kwa. Nga boyi sikoyo nalingaka te. Oyo basali baluka te die. Ya yo okuzana na bango. Te ngali mbali nsima bango bakoluka. Problème te. Tracha jupane fa mosala. Oyoki. Mama biso tokeye. Bo algo papa baye opresente biso te. Alors bakei ndeni. Te mama. Oza loka te? Nga loka te. Kokotaka makambo ya bafamille bato. Nakoti te na tuni eza mabe te. Tika. Boyi lokoumina te. Peti soki oza kosakana na ngai bokeba yo yebi ngai kaka yebi. Eh policier moi policier. Nalubi bolikani nalubi boyi. Ibango bango bayibi te bantu ya leta basali bantu ya noa. Tokei. Tokei. Papa lokobima lokobima bino biyibi te. Eza milimo mabe milimo ya sirene. Boyi sikoyo ngai soko napesi mbongo nyonso napesi mbongo. Botie mama. Mama, tala biso bakuti. Toye pardon. Eza dérangement te mama. Eza mosala nde toza kosala mpona. Fa kuyibisaka ji. Te ye nalingaki naluba na ye nde tozalaka ayuka oyo eza nango tala biso bakuti. Papa sikoyo nayeba kaka likolo kaka masolo wana. Kaka ndenge tosololaki yango naza kobundana mpo esila me esila pwa ye mpe azwa mwai azwa place pwa motongisi. Charmant. Ye kiti moko. Yango wana oza mwana ndenge nabandaki kuyibisa yo. Misala eleki ebele naokoka te nde eza soki kaka. Encore yo mwasi misala. Bonjour papa. Mama. Mokolo oyo nayaka soki oyokaka nabetiaka yo oza kobima? Naobima te misala eza ebele naosokola bilamba naosala banini. Soki moye kozali ovanda nanu kuna po toza na masolo. Naa na ta mpe ya masolo na bino te. Kotia makambo oyo ka te. Natiengo mpe ka te. So ye olinga obetanga libaku minga mpe nalinga naza na bana yo. Papa. Charmante. Tokangani binemi yo. Papa. Yo yepa na nga to yepa na. Yo tokangani binemi oyo kulobisaka ngai lisusu te. Papa, yo za papa mokolo te. Yo yepa na nga to yepa. Tokangana binemi bokangisa biso. Nalubi c'est-à-dire c'est-à-dire. C'est-à-dire nga boyi tokokumina te. Mama kota na nini na ndako. Pardon po tobongisa. makambo kota. Malamu natiki bino. Papa salaka oyo olobaki. Ngai na na ngai na kati osisi obengi ngai. Nasala, nakosala tu nakokokisa eh? Naza kosala ye lokola ye. Mais ezala na ndenge bien papa. Ah, te en tout cas nyonso tu tosolula. Ya merci. Oyoki ndenge alobi nabongisa. Po ngai natekaka mapango oteke oyo mwana yeba te fa mwana. Nayebi sikoyo lokola ezali boye ngai namoni mwana si tosonunaki eh, zela nabeyanga mwana mpo anayebisa ye esika awa mpana na ndako tosonunaki nayebisaki ye. Lobaka malembe mpo mwana wana soki aza koyoka baprix akokanisa na kosi ye. Prix zena. Bana kanisa kuta kopesa. Ah ah allo merci. Ça va na kadi kadi wedi eh na sadi awa tata. Mokele kwako na eh, kisanto kisanto 1 dimelu katele. Na nzila ya Richard Mabwila eh ko vana mokele vana kweza kaka na ledi ya mona kuvenkela nke. Aza moto ya mboka. Eh matondo mona venkela nke. Eh, merci, merci. Aza moto ya mboka. Azali mosika te. Mwana, c'est mon Te fils. ngai nakanisi ndenge obandaki kosola na lingala okoti na kikongo nde oyambi ye mpo ya Te wana ezali monoko ya mboka. Ngai na- Wana ezali ndenge nini. Ouais, nde nde kana osola note. Ouais. Non, ba ambassade ezofongwama. Voilà, ba ambassade efongwama. Mais natindaki yo na Dias Congo TV. Oui, eza meilleur site ya télévision. Non, papa azo azo traumater nga trop. Abi parcelle wana eza na commune wana alingi yango te alingi kaka na Njili. Raison pour laquelle naye mpona sisa dossier yango. Non, mon cher, je vais te rappeler après. Hein. Oui, après. Oh. Oh, papa. Oh, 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 oh. Ça va, merci. Ah, un peu de tête. Ah. Camarade na yo, hein? Eh, nga papa boni Eh? yo nde pakali mwana aza kobenga kaka Ye. Mais chaise ya te papa. nga naza passager nde nga moto naza koteka lupango Ah, yo nde moto oteka lupango oyo, hein? Ah, commissionnaire ndenge nayebisaki yo commissionnaire wana Ngai. papa Antoine azali mpe musicien eh, ye wana nga nabina Ngana. nasalaka Ah, Pa- Papa Antoine nakovanda. merci papa Mais lupango mobimba ya yo vraiment moto oteka yango. lobaka mwa malembi nga moto naza koteka mpo bata quartier soki bayoki papa mwa soni Non, eloko na yo mo bata quartier ata bayoki eza Ya, problème te. eza ya nga Hein? Mais nde nini lupango yango oyo okota pa ba Richard Mabwila. Papa Richard Mabwila Richard Mabwila. Eh, nayebi ye te oyibi ye Ah. Yo lupango ya yo vraiment. hein? eza ya nga papa bongo Mpo nga alinga kobwaka mbongo te eh, papa. eza ya Ah. ngai po aloba na malembi so mwana itosolelaki na ye mais ye ndenge tosononaki alobaki ye mpe azali commissionnaire pasteur oyo mpe ezali kaka ya ye Mais nga aza na mbongo, na opesa Ya, mbongo na yo cash. Mais nalingi sérieux papa, pour ne pas makajibikibile les choses. C'est ça, Nalingi hein? sérieux Eh, ezala. yango wana Pour éviter les fiakatafiolis, na la posa ba C'est GG. tout à fait Pour éviter les péripéties et les quiproquos. C'est-à-dire- perpexi wana azala Pas de problème papa. Ok, c'est Hein, ta Eza femme. français à niveau na eza français à niveau ya Dias Congo TV. Hein, merci. Yes, Nouveau, nouveau. Congo TV. Asabala. Eh, eza na Papa mbongo eza mamne ya sérieux, ye aza papa na ngai. Hein? Hein, nalingi te ke avanda mpe bandako afutela lelo baswanisi ye lobi baswanisi ye eh, Lelo baswanisa, lobi ekosimba te. baswanisa nga nalembi na nga. Eh, mwana- Chérie Olga Chérie. Eh, Bisous, bisous. Mouah. Yo na yibi Eh, arrêtez. Natuni yo 3000 fois. Ah, lupango eza yo. Chérie oyebani na bango. Papa, naboyaki kopresente yo mbala moko mwasi na ngai oyo toutai na Angola. Eh, toutai na Você fala Angola. português? Si. Ah, é? Ah, ah, ah. Toutai na Angola. Oyo papa aboti ngai Oh. na bomonani te nalingi na Afinal. présente yo. Ya. eh, Oh papa. Ya yo yango papa. Ya, obrigado. Nasepeli ya nada. Merci. Nada. Lupango oyo yo olingi oteka oyo, lupango ah, oyo ah, eza ya ah, nga ah. moko nasombeli madame na nga. Natiaki ya lokola locataire mpona mariage eleki te. Chérie. Chérie. Papa oyo, papa oyo aye epa na nga, aye kuta kuna wana bafufu. Ayebisi nga o mama ndenge otie rideau ya rouge oyo boye eza mabe. Nga be eza mabe na problème. Eh, ndenge ezalaki. Papa Kanga, kanga. kanga noa. Mama Nsima mama mabe mama ezalaki. mama. Papa oza moyibi. Ba document nyonso ya lopango eza na maboko na ye. Mudeoji. Tous les documents ya lopango eza na lopango na ye na maboko na ye. Donc yo ya awa oyo mesure ba appel bando benganga ezalaki nde ye. Chérie. Donc eh, papa oyini ko escroquer nga. Papa na se no, vanda na se, na se. Charmante. Zila, zila. Charmante. Oyo ezali Mama, flatter. maleme, Papa, maleme. Chérie, yaka mosupane papa. Oyo Non, ezali- ata moyibi oyo ba- Ezali ba- flatter. ba- Papa, oyo ezali- Papa, Papa, vanda na se. Desculpa. Aye, awa. Azwa lopango oyo ateka. Desculpa bébé. Lopango na ngai nasombela mwasi na ngai napea cadeau ya mariage aye koescroke papa na ngai atekeleka Charmante. lopango na ngai. Madame Kondo. Tala, zila, okoya komema bango. Zila, Charmante. Obenganga fiototo. Yo lelo obenga ngai. Ye mpe pata mbongo peti. zila, Eh? zila. Charmante, charmante, kosala eloko te. Charmante, Charmante. Happy Box TV, c'est la télévision autrement. Mpo na bato nyonso bozotuna, bolobi makambo ya Happy Box, ngai naza mosika, nakozwa yango wapi? C'est facile, facile comme bonjour. Oke na site na biso happybox.com, kaka nde bomoni bakomi wana, obeti na acheter box, okoti, ocontacte biso, tokoexplike yo koma nini okosala mpo ozwa yango epai ya badistributeur na biso baza partout dans le monde. Dans 48 heures seulement, oza na box na oyo ya ndako. Happy Box, c'est le meilleur de tous les box que je t'ai connu dans le monde entier. Le chaîne, tu te brûles, brûle pas. Le film, tu te ninganes pas, mais tu es impeccable. Happy Box, connectable partout. C'est la toute première fois. Banda makambo ba box et banda. Box na yo, ozotala yango tina portable. Parce que biso nyonso toyebi, box tobranchaka yango kaka na ndako. Soki obimi libanda, obosani makambo ba box. Mais avec Happy Box, ami de tous les temps. Regardez la télévision autrement avec Happy Box TV. Just Congo number one. Ça va? Bien. Ça va, ça Ça va bien.